Bokono bo sukali to diabète etali si lo tango loko leka ya bawei. Na Congo, pourcentage ezali na sambu wapi mambi ya kokabola sango pona kokeba bokono boye ekoma na eteni ya mibale pe kopesa makoki masengeli pona kokeba kozwa bokono boye. Nde yango tina ya manaka babongisaki na l'hôpitalo lonene lwa Lwanzili. Ote ya masakoli baba kalaka ba mayele na mambi mabokolongono bwa nzoto balobelaki na lolenge ya kosalisa bakoni na bokono bwa sukali. Lelo toya pona mateya en quelque sorte dans un enseignement na oyo etali diabète à l'occasion à journée le 14 novembre toyi ba médecin na biso Lwanzili ba sangani na diabétologue pour na kosisi ba danger oyo etali diabète. Donc ba médecin ba laki ebele ezala ye moko diabétologue ezala ba médecin ba talaka malade amiso oyo ba talaka urologie ophtalmologie donc bango ebele ba tei biso chaque médecin a tei na spécialité na ye ba laki biso gravité ba inconvénient ya diabète na kati ya mboka na biso diabète esimba ka nzoto tout c'est pour cela bomoni ba sangisaki ba médecin tout chaque médecin a yebi na filière na ye. Bosimba ete, mobu moye, mama ya likambo bakangi, kosali saba ye bazali na bokono bwa sukali. Manaka maye, makolandema na manaka, ya pamba na koyeba soki moto azali na bokono bwa sukali. Mokolo mwa dzumi na muambe, sanza tozali, kuna na l'hôpitalo lonene lwa Lwanzili.